Boten boten na bandeko nso boso landa anti na bisika nso boso nzambe alola apambola bino na linga bino nso na YouTube na Facebook bandeko balanda ngai soko tali video na ngai même na Facebook like yango soko zo like te Facebook a moi ki na osale eloko te donc na sa musala ya zero il faut ko like même na YouTube like video ya anti eza masolo tozo beta eza masolo ya solo eza lokuta te. Tam sou mkou makamba sou ki a yu ki a roba. Eh, me moutou a yebi makamba na ngande yinini. Eh, a yebi, anti a yebi makamba na ngande yinini. Zango ka, tope sa ba konsey, e sa la bien. Ata to sa ba bilo kwa mokili, me tope sa ka nzambi, merci. Ata to sa li nini, ou li ni ba mbongo, sa makamba e bele, me, to pesa ka nzambe merci parce que yemu ta pesa a pema soko pesa merci te se ki olinga kae oza mutu te na pesa nzambe merci parce que yemu ta tela nga pema na zolo banango eza yanga ke eza yai agobi misangome na minute op forme ceci tango na bela ki awa ikuma ki na mama moko na okoka kotambola te na mona ki liwa na mwe pesa liwe e nzambe na okoka kotelema te kokumba na okoka kokumba te Memu ta kumbelinga. Don liwa pe yaka na oka bongo eh. Na mona ki peza ki na zo kende. E lo kwa muke. E go chindi ka opi oke na ngo. Bato bafonda. Hey azana sida, azana bwete. E lo kwa muke. E go tia opi na nze a liwa. Nga penza na mona ki awa na suki. Janvio na osili sa teme. Merci na nzambi. Po azun apesi nga force. Na ono opese ka merci. Ata na tambuli tambwe na sali nini. Tono ya ufuka mila kaka ina ufuka mila mutu msute. Yope kufuka mila mutu msute. Merci nzamba lola apambu abino. Tuana masolo na biso ya lelo. To beta na komunote na biso kongolese. E uti na ba mboka msusu ba peye msusu. Eza Canada, eza US. Tozaka moko za na France oza wapi me ona obeta entre biso Canada États-Unis na obeta biso na obeta disolo o mande konanga ya mibali to ya basi ne to tambola kana mukili oyo soki okutana mobali avo bala se nzambe merci soki obali te zango problem te ezango problem te libala te ko comme son na paradis non kondi manayo ou comme son paradis soko sala ki bien ou kota lola soko sala ki mabe tokole akana jimane tokinda ka ba tribunal tokole kaka bongo yauno yeb sabande konangai ko bala te po mona ki kingande a bali bona mona ki ndeko nga ki alos na tanga kombo na ye na mona ki ndeko nga malamu tv tena ki ko bala pona mona ki ye na moni mama Beyonce po bali nga pe na sala te nzambe alingi bongo te bala na tango o nzambe a bengi yo at lobi ki lelo ozo bala ko bala ko ki ko simba kisi te po bala non ki se zan a limite me ya nzambe za limite te ya ona ye ko beta bande ko ngali solo o eza ko leka na ba pays voisin nde kwa ke ko bala mwasi po na ba fatir makamba ba fatir ba mabala musuto o mona ngona poto a efani ba bala ni eza bolingo ya solo te ba bala ni po ba bando futa ba fatir o eza awa po ba fatir eza na poto ma watu e ko peso meme liboma eh. Mais bato musu bana même bato ba na États-Unis ba musu ba lala kali bana to luka ba vitana to kwa kutiango po bato ba mona ki na États-Unis bato ba mona ba passe ne konanga ake ko ba ne ko mobali a lobike nga ifo na bala mwasi pona to pona ba facture to bala na moninga na yebise te ko bala pona bongo te bala na ndenge ya bosolo ne kwa kinde ko bala Ayoka kitaki ko bala. Makamboye lekine etazine. Unawe bisabini. Ndi kwa kiko bala. Abali. Tangu abali. Mwasa za kina bala ni kote msusu. Aza deja problem. Ndi kwa bali. Akoti bakoti. Bafani nda kumoko. Na mikole leki. Mke tutala. Ndi kumwasi.
abeli aza paralysé côté moko na makwa ku côté le maté ku côté le maté le ko mobali akomi ko regreté azo omani mutu mobali soki obobalani na ndenge ya solo olingaki mwasi no ya solo na ntango ya malade ndeko oyeba nani alingaka mobali na ngai alingaka ngai ndeko mobali amoyeke mwasi akomi kobela akomi koyoba akomi koregrete lisusu mpo na nini nabalaki mwasi aza na ntango moto abelaka bobalani ozobela ata mosusu oza na besoin ya mobali na yo asolisaka yo me ndeko mobali azosolisa mwasi na ye te ye wana akei na ba ayokende na babisika mosusu omonaki kofanda epai ya bakamarade eza kitoko te parceke ondimaki kobala bala ntango mwasi na azwi problème siporte ye nango siporte mwasi no na maladi wana oyebi te peut-être maladi na ntango ozosolisa ye epe mpe kolongwa nango mwasi abeli ya paralyse kote moko bino moko boyebi kombo na ntangi na nga te bino moko boyebaka eloko ni esala moto aparalyse kote moko peut-être azalaki na bamakanisi ebele makanisi mpe eko koyela motu malade soki okanisi ebele mingi nga na loloba nga emoko na kokanisa me ale na efase na ngango mpo yango nde kosisa baprobleme na nga te kosisa yango te moto azala moto okokokanisa me r moko oefase ndeko mwasi aparalyse na se nde mobali azokipe na ye te aya kosimba ye te omoni baposa ya nzoto mpe esalaka nde ndeko abetelaki ndeko ya mobali ayebi ngai naza mwasi na kolobi ya ndeko na ngai nde nini nde babengaki mobali bayebisi ye me mobali azoloba na kosimba ye wapi me esimba ye soki olingi mwasi na yo soki olingi ye ata aza malade fo siporte nango eza kitoko te bandeko baso mibali eloko bosalaka kobala te mpo na sentiment ou bien bafacture eleki na bala mpo moto wana aya kosonga te luka mpe ndako oyo ekoki na yo kozwa ndako te mpo bamona yoki yo fanda na ndako ya lux ozala bote ndako ya lux yango ezala bamakambo ebele bafacture okozwa mbongo yango wapi oki kozwa ndako ya ba $2000 okozwa ngo wapi kutu me bandako mosusu ya canada ezalaka moins cher par rapport na biso parce mbongo na bango ezalaka na se okobala mpo mpona bafacture bo parte azalaka bafacture na motu wana me tala niveau ndeko abeli ndeko na ngai ya mwasi abeli me mobali azosimba ye te simba mwasi na yo mpo asepela ezosala kitoko te kobala na poto te mpo bafacture eleki nonononono ezala kitoko te kobala te mpo omonaki kingande abalaki ata nga mwasi nabala te mpo namonaki ngande alataki robe ya pembe nga mpe naki kolata te bamabala na eza na baprobleme ebele okoregrete so nayebaka natikalaki na nga single woman okoregrete omoni bolingo oyo omona bato bazaka balinganaka mpenza baolakisa bolingo wana ewuti epai ya nzambe soki kosala kisi mpona mobali alinga yo okomona kisi ana ekei botiki esuki lokwa ya alia esuki kisi esukaka mpe moi moto wana ayoka yo lisusu te akomi kobaye na ye yo akeni esika mosusu ono oyebisa bandeko nanga efo kotika biloko wana efo kotika yango kobala mwasi te mpo omonaki kingande abalaki eza malamu te ndeko na ngai ya mobali simba mwasi na yo solisa ye mpo azala na susi mingi te soki ozosimba ye te susi eza kosala ye abelabela maladi ezomata kaka nde boloba emataka kaka ya kitoko te efo kotika biloko wana kominote na biso towana buzoba mingi to bacommunauté africaine nyonso to wana buzoba tro ozobala mpo facture eleki naki koluka mwa studio na nga natie mbeto na nga kuna natie rideau natie mwa table na nga awa nini na nga cuisine na nga eza ekoki merci soki olandi conseil antique obosana kolike video na nga te napesi babone na nga nyonso ya facebook fula ngenge bandeko nanga sheri na nga tu na Montréal na pesi nyonso mbote
na Denver na pesi bino sombote Georgia na linga bino nyoso Nzambe alola a pambola bino mutu nyoso alinga na pesi mbote merci tokutani mbala simu.